mu province yetu ya Katanga. Fatibe, Fatibe, si na Fatibe na 2023 et puis 2023 paka paka aksanti sana aksanti kwa kupokelea mkubwa wa nchi president de la republique muna tukamuria heshima na president akwa na furaha sana est-ce que mko na furaha kupokelea president de la republique batoto wa mama mjambo Batoto wa Katanga mjambo. Merci, merci beaucoup bandeko nangai, merci mingi. Ndenge boyambi ngai lelo na kata ville ya Lubumbashi. Nazane sengo ya komona bino po depuis 2019 na lekaki lituso awate na makambo ya COVID. Bakisama et sali problème pour Nagoya Awa Nazan Sengo Yakomo Nabino Pe Yakope Sabino Basango Yakitoko Naye Nango Ponabino Alors Yaliboso Nangina Pe Sabino Félicitations Félicitations pour être pour résister à la manipulation Oyo Bande Konabiso Yamite Mamabe O Bazana Kindo Kinakati na Bango Balingaki Bakoti Saawa Balingaki Bakabola Bana Yakatanga na Congo Katanga ezali na kati ya Congo. Katange azali congolais. Moto ako sabino te. Na sepeli makasi ndenge botindi bango bakende kozongela ba makamu na bango kindoki wana. Boboyi koyoka makamu ba discours na bango ya kokabola bino. Ngai naza kosenga na bino boye. Bana batoto ya Katanga bozali ba congolais bolinga bandeko na bino ba congolais tokotonga mboko yo elongo na bino moto akosala Congo ya ye azali te Congo ezali ya biso banso pe Congo ezali na place ya mwana Congo nyonso azali na place na ye na kata Congo Bako Sabino na ba discours ya kindokite. Ba discours ya mitema mabe. Bako Sabino te.